fallait toujours obéir pour la manipulation médiatique, mais faire toujours obéir pour la haine. Na ba qualité artistique na ya cinq ans il nous a donné ba œuvre au fallait que tu la ressentes ba œuvre en mes amis ba œuvre mi balé fait la position deux œuvres au fallait que tu la jamais que ça la na musique ya Congo à moins magie ça le fait et l'autre pas fait si et l'autre net homme acoustique homme acoustique c'est l'autre que fallait que tu la jamais que ça la azana ba capacité vocale wana tu azana ba capacité artistique wana te ako sala yango te deuxième élément ezanzembu oyo ya Mozart eloko fere ya memela kibiso e compliquer monde entier ba komi sanzembu wana karaoke na ba chaîne ya télévision ba ouest africain regarde déjà eve oyo fali a ouvi oyo mbangi mais na niveau wana te fali ako ko bi sanzembu mais na trampe wana te fali ako ko bi misaba. Makambo ya fali est comme compliqué et comme pas si tôt comprendre ni nezo le kana sentir ya fali. Après, kobimisa ba vérité, ya ba concert na ye, oyo Manix abimisaki, batu ya fali nyonso, bazo ya kofinga Manix. Manix azalaki obligé abeta chite libre, aya kofinga ba Gaulois. Na fait rigola ye moko juste pour na ko faire plaisir na batu ya fali avec fali ye moko malheureusement batu ya fali bazalaka chemin sa retour chemin moko za ka sa retour soki ofingi bakoyela yo to moni ba mbwa ya fali ebele babimaki pour na ko finga Manix balobi makambo ebele ebele obino moko bolandaki mais question malgré ça toujours bazako dénigrer grandeur na capacité ya faire rigola pona yu arena avant na continuer bandeko na moni bazako tuna ba date ya kufiolo mide ngana ngina tuna fali pupa ba anosaka Stade de France un an en avance tozoke na suka ya sanza olobaki okobeta na 2025 date eza wapi fali date eza wapi makelele o batu na yo baza ko tia na réseaux sociaux pona makambu ya date date eza wapi obeta ki trilogie fali obeta ki trilogie to boite fere pe abeta ki trilogie abeta ki deux arena yo arena na na nini oyo na Geneva arena abeta ki 3 yo pe obeti 3 donc na minute choyo olinga ki olakisa na monde ke yo oza odesi ya batu wana po batu baza boye yo kolakisa na monde ke yo oza mutu ya Stade de France batu nyonso baza kotia banino batu ebele bazo tia Stade de France date na yo eza wapi parce que eza impossible lelo makambo saisa ya lobaki po na feri alobaki 40,000 place na 8,000 nana soki 13,000 place ya nani ya faire gola ezalaki fali 40,000 fali eza 5 fois faire gola alobaki yango lelo to komi na match retour chemin aller est accompagné de chemin retour de flèche retour flèche aller ya le offert ça et faire fali pour passer la ki flèche aller lelo faire abeti flèche retour si ka faire abeti flèche retour na you arena oye ko bizala na capacité ko le café re fali poupa capacité na ba nombre ba to kota na Adidas na yu arena ya fere gola nombre ba to na baza ebele makasi parce que fali abeta ki na à peu près 40,000 ba boya ki kotanga nombre parce que ba yeba ki ke monde ya Congo soki ba yebi e kozala soni po na fali mais fere gola déjà azana plus de 35,000 billets tozana na 5 mois. Mais 35,000 est déjà billets et ça vendu. Cela veut dire fallait ça la keba. Tant que mususu fali abete la ki na 33, mais ala ki à peu près 40. Mais à peu près a fait rigola déjà lelo et le ki à peu près a fali. Namingi. Keba. Donc lelo sika concert ya yu arena ya fali, soto zongi na makambu ya ndeko na biso sai. Sale oyo fali akobetela lelo oto yebi eza basale ya Zenith soki ya Lille
Zenith wana eza na 5000 places. Donc si koyo ndenge fallait zo kenena 5000 places. So to divise 40000 po fallait c'est que faire gola sa commune na ba 35. So eza sale à 40000, akobete la format 40000. So to tie 40000 wana to divise ngo par 5. Donc si kana ki lelo faire a komi donc faire donc fallait a komi 5 fois faire gola. Omoni sika bilobela ezalaka bien te lobi soki fali abeta ki sale munene bobo sanate ke lobi nango kuna fere gola ki pe koya na sale mususu na minute oyo boza koloba soki fere gola za mobali après URN akende kobeta ING fali fali pe après akende kobeta pe Genève soki fali pe za mobali abeta pe double Adidas parce que ye deja au moins toki koloba azana chance parce que abeta déjà URN. URN ata soki kote si 30000 personnes. Soki akena double Adidas. Ezola ki sa déjà ki akotondisa. Akobeta deux fois même temps akotondisa yango. Mais la vérité est yango oyo. Oyo bino sika bolinga kate batu balobela. Pona moni batu azoloba ke fal fere gola baka yeka ka point fort na ezalaka koyemba batu bakangela ka toujours ba force ba gaulois ba gauloise ba gladiateur ba bataillon ezalaka fere ebi koyemba koleka fali eza kote mungongo mais au contraire eza kote mungongo te eza kote ba makambo ebele ba facteur eza ebele fere aza na ba créativité à part mungongo ya fere gola fere aza na ba azana ba créativité na musique na biso ya Congo faire atiki ba concert oza ko sala ya ba ya voix ba concert ayembi ba concert ya mike mike o par exemple ba show must go on abeti concert ali panda eza ba œuvre o falina no sala te tolobela ka faire te kaka pona mungongo mais tozolobela faire pona ba œuvre mais fali tolobela ka pona mungongo te pona ba œuvre te kaka pona ba manipulation médiatique. Fali tozolo belaye pona manipulation médiatique me fere tozolo belaye pona ba evre na ba qualité artistique na ye soki totali ba qualité artistique ya fere gola ati ba concert ya lipanda boyo ka son qualité ya instrument qualité ya orchestration écoutez pona coupé sa fere gola ba point na eloko wana bokene na show must go on. Boyo ka ba qualité artistique ya oyo fere aza ko bimisa ba qualité ya voix ba transposition oyo fere aza ko sala na banzimbu wana po bo comprendre grandeur ya fere gola. Alors soto bandi ko lobela sika ba evre o makambo ba U Arena makambo ba arena oyo bandi ko bima fere ok fali ayaki na système ya ko beta concert yaza danger akola kisana biso ba kongole ke a parier muta ko beta azate. Mais avec kimia ya bana wenge silence ya mutu lokola fere gola aye avec kimia avec simplicité nyoso atie Adidas na ye ba improvisation zalaki na kati kuna ba force artistique of fere gola la kisaki ba temps fort ba compétition ya voix avec Barbara Pravi. Je ne pense pas que fali a sa sala makambo wana. So tozo lobela makambo ya feri, tozo lobango parce que toyebi capacité artistique, ya créativité, ya ba improvisation, ya feri gola. Fali n'est pas un homme d'improvisation, il n'est pas un homme de créativité. Alors toko ki ko compare makambo ya toko ki ko lobela fali ndenge moko na feri te. So to lobeli fali eza oui, fali aza mutu alingaka kocha alingaka ba challenge alingaka ba lobela ye alingaka ye azala partout biloko ya fali wana mais soto koti kote musique fali kote musique naye akendeke nango kaka lelo ya lobby toyebaka te soki lobby musique naye ekupesa eloko nini me fere gola ke nango malembe soki abimisi nzembu po azua taya kosala mususu batu bakosomaka album naye pendant au moins 5 ans. Album ya fere botali ba moyen na banzembo na ye album na ye ezwaka 4 à 5 ans avant bimisa mususu mais banzembo ya fali ezwaka nango kaka maximum 9 mois 1 an aza ko bimisa mususu soki aumeli ezalaka 2 ans wana komi kolela ezaneta akomi na nzala mais fere gola malgré tomona ki avant abimisa dynastie il a fait au moins 5 ans sa bimisa nzembo 5 ans na kati ya 5 ans wana il nous a donné ba élément
oyo nanu fali atikala ko sala te. Na kati ya 5 ans il nous a donné ba œuvre oyo fali atikala ko sala te. Ba œuvre ango za nini? Ba œuvre mi balé. Faire la paix biso deux œuvres oyo fali atikala jamais ko sala na musique ya Congo. À moins que magie salema, mais faire eloko apesi eloko neti homme acoustique. Homme acoustique ezay eloko fali atikala jamais ko sala. Azana ba capacité vocale wana te. Azana ba capacité artistique wana te. Ako sala yango te. Deuxième élément, ezan zembu oyo ya Mozart. Eloko fere ya memela ki biso e compliqué monde entier ba komisa nzembu wana karaoke na ba chaîne ya télévision ba West Africain. Regardez-moi. Eza evre oyo fali akoki koyemba na ye. Mais na niveau wana te. Fali akoki kobimisa nzembu. Mena na trampe wana te. Fala wiko bimisa ba miziki. Mena ora wana te. Fala wiko bimisa nzembu. Mena ba force artistique wana te. Se sa enaza kolobela. Mama kambu oyo bino boza kuchia chana ba rezo sosyo. Kwa mbriye batu. Juste pon bozo loba makambu. Juste pon na koloba. Juste pon na ko linga koboma aktualite. Me a realite. Soki to komi kotia le point sur les i, to komi kotia ba point virgule point place nango, to komi kotia pe ba question mark ba place sengele zala, vous allez voir que il y a beaucoup d'énergie, beaucoup de force, beaucoup d'apprenti na kati ya musique na biso oyo faire gola azotika par rapport à Fali. Fali makambo azako sala azako koma kaka bikoma koma, mais faire azasuna esprit ya kosala musique o Fali azosala te. Musique o faire azosala azana posa musique na ye etikala na histoire ya musique ya Congo. Soki abimisi nzembu azana posa nzembu wana batu balobelango pendant des générations de ba makambo faire azosala. Mais Fali pona ye soki ba petit a 15 ans 16 ans ba sepel na nzembu lokola service pona ye eza grand chose, eza grand chose. Mais est-ce que service eza nzembu, eza œuvre, est-ce que eza chef d'œuvre? C'est ça le problème. Mais ba nzembu lokola, regardez-moi, c'est un chef d'œuvre. Et loko fere a sala ki na, regardez-moi, ça épate tout le monde. Tozongi na vita imana, chef d'œuvre. Tozongi na 5 kilos, chef d'œuvre. Ba every affair a cause la nangwa ta 7 8 9 10 banzembo zawana soki ofandi oyoki boyoka concert oya ezalaki ya kokende na Zenith. Concert oya ezalaki na Zenith, repetition wana kaka repetition na tilelo boyebi sanga combien de personnes balandaka bayoka ka ba concert wana boyoki ndenge ba shikito ba Nicodem baza ko bua ka baza ko yemba ba musicien ozoka batu baza ko yemba batu baza ko se pumoner repetition na bango ozo sentir que il y a les gens qui chantent, il y a les gens qui ont du talent, il y a les gens qui ont du savoir dans la musique. Mais e pa ya Fali bokene koza mutu lokola ambassi ayoki saki biso soni, ça ne fait même pas longtemps. Boke ne koza mutu lokola soki nani ya munene wana nata. Eske batona baby koshikoyemba ba imani makro. Bozwa tanda no tobanda kolobela miziki. Totika makambu ya ba ambriema tobanda kolobela ba miziki ya sona ba valer ya solo. Bobo sanateke Erichi aza kubeta na la scène musicale kala mingi te deja album nini ba biye koza la sold out. Oyo nano asombi biyete. Et d'allier. Mais ba Gaulois, il faut boza la paix, poser, bo sotaka na makambu, ebele ebele te, entre ba musicien, na moutou ya okene kosomba biye, bo pona moko. So y boza na posa, ya kosomba ba biye, ya yu arena ya fe rigola, boza la focalize, kote kuna. Na, so ki dans une semaine, bo teki plus de 30 000 billets. Et so ki ne 2 semaines, bo komi na 35 000 billets. Nini nde zo sala, da 2 semaines, dans un mois, bo sil sa ba billets wana. Bo tika ba distraction, bo za la focalize na makambu ya yu arena. Eritye aza leki, ako tika la leki ya fe rigola. Ba za la na ba conflit na bango, ba conflit d'esprit na bango. Eritye moko a ebike, ako tika la leki ya fe rigola. Eza famille moko, papa moko, kombo na ye. Werason, mama na bango musique. Alors bako wela na likambute ba okiko bunda atake yayana leki babundaka. Yayana leki babundaka me makila ekotika la toujours makila.
baza batu moko. Alors bande onanga boyo kingati na suka. Merci na bino tout bato bo laninga boza ko partager, boza ko commenter na ba video. Merci Christelle MM avec soutien na yo massif na chaîne oyo. Ariel Biatoari na merci ya trop esengo ya trop ko mona yo. Sandy Bekate nani Madi Wembo, Jimmy Wembo, boza ya trop ba Joel Ndelo. Merci na bino tout en tout cas nani na soutien na bino Christian Makengele. Je vous remercie ebele kozala wana pona nga. En tout cas émission mususu eza koya na kopesa la bino ba détail kala mingi te na kopesa bino ba clic ya makamu na zo sala kala mingi te. En tout cas bozala toujours scotché na kati ya chaîne ya Chronique du Net TV po bobunga ba réalité na bino te ngande ko na bino Gilmas. Alors soki oza na posa ya makambo ya ferigola eza pe ba nzembu na ye eza kotekama ba nzembu na ye eza na ya ko streamer eza na ba Spotify boke ne koyoka ba nzembu boba kisa ba nombre de kute ya ferigola ferigola za na moins ya 120,000 boke ne ko komisa tan ba 200,000 ko sala bien ngamu tu bino Gilmas ngamu tu naza ko encourager bino naza ko pesa bino ba realite ya ba fe ya musique na biso ya Congo. On se revoit à très bientôt alors. A plus.